Fally oyo lelo mindele bazoloba ke c'est actuellement c'est le numéro 1 de l'Afrique francophone. Ah ya nati. Petit peuple kutu bake poto ya nati. Mpo ni kobimisa moninga mabe boyo bebisa vie na yo. Fally moto apekisa oyambaka bato. Audio na ye bakangisa Koffi Olomide akangisa ye mpo na audio na ye. Ezali makambo ya Fally. Atonga Koffi kuna. Pati Zaraza na Pati Zaraza moto ba eh, oso baoswana na ye wana betala ba langue nyonso ya monde lingala eza te na classement swahili kutu eza siko ti bolobaka messi ayaka koloba ki espagnol ayaka koloba portugais tala sikoyo portugais na classement eza quantième donc c'est que message nde kozala capte ebele lingala sikoyo ekozala muke donc frère il est obligé de parler français njoka ayebani na fali azala na fali liboso aya na ti yo amoni njoka aleli abi nyonso eza bafoti na ngai bafoti na ngai bato baye na basima na ngai babongi bongi yo olobaka efali abebisa vie na yo petit peuple ekutu oyo eza bajournaliste ya youtube fali amemi bango poto ebongo kaka yo gros baleine fala kata bemission nyonso ya kongo aleka kaka mpa na yo nati lokole yo lobaka efali abebisela yo na yo apekisa baministre mosusu baleka te ka fali na wana eza makujos na ye moko mpo alakisaki aza vrai pa fali ah. oh, ye mone ayamba seleo na 2023 ayamba ye seleo otala émission na digital te tabaliaka na molai ya singa na ye omoni sale wana ecorrespondre mpena na ferry oh, comment oui papa yo beta 40 000 place Depuis Congo ezala Congo tangela misa beta 40 000 places. Kobanda na Rochero ti na héritier na Majabu. Bo bi salle wana ozomona. Sikoyo Adidas wana eza salle ya basket na handball. Donc jamais Ricky Biero ya beta wana. Ba Congolais tozala bato. Tango ozo comparer Ferre na Fally. Faut Biki Rouge ayaka ko corriger nini? Eloko moninga akoki osala te. Yo ke corriger place à 9000 places. Oyo tokobeta tokotya Petit Fally, Jael Show, DJ eh, Virus. Tosimbisi pongi, tosimbi babeti place wana oyo ozobeta wana. Oh, tokozwaka bana na biso, babana babana efanjo. Fally abeta trois grands salles ya Europe na 21 jours. Oyo biso eza ministère mosusu. Obeti Paris la Défense oyo opema na Kinshasa 2 ans. Heure wana ba ministère mosusu bakimi, okomoluka orecruter ya sika, après okobeta lisusu IG Arena ou sur scène. Ferre na Fally ba représenta déjà eh ba œuvre na bango ezaka na baffle. Si oyebisanga bokolinga bokalikile bango wapi babindo bavandi alobi o batya mpe na mama mabe batye bajuriste bajuriste te moto ejijaka musique eza baffle baffle nde moto ejijaka musique. Qualité Ferre Gola epano ezani ba qualité na ye c'est aza grand chanteur mais amiyebaka te. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. Très heureux de savoir que vous êtes tellement nombreux en train de nous suivre de partout, fidèles et aimables téléspectateurs de Congo Winner Télévision. Bienvenue dans notre émission Tolobela, présentée par moi, votre humble serviteur, Milik de la presse congolaise. Merci de Bandorba Diaspora, nous sommes nés. Bozwaka libaku ya kokotisa biso na bandako na bino sans permission à travers votre émission. Merci na bandeko nyonso bozwi bango kotala biso na Champs-Élysées. Merci na bandeko nyonso bozotala biso epa Donika Ngandama Monique en direct de Rwanda. Merci na bandeko nyonso bozotala biso na Charleroi. Merci bandeko bozotala biso na ndako ya Chance Kisoko la Reine de Belgique. Un grand merci aussi à Brenda Côte Belle Œuvre. Un grand merci aussi à celui qu'on appelle l'infinitif Gilles Vassim Bassalem, Pasteur Yanjili, Atania Moukoko, Miss London. Un grand merci aussi à ma maman chérie Sarah Kamounji, moi c'est l'équipe Mouana Mouine depuis Londres. Un grand merci aussi à Joël Pepe Mobali. Un grand merci aussi à celui qu'on appelle ingénieur Bat Batofoy. Merci aussi pour le soutien des clubs de salle de Wirasson. Je vous salue. Merci très chers abonnés. Aujourd'hui sur notre plateau, je suis pas seul, je suis avec Koko Yabawario. Donc l'actualité nous oblige de nous par rapport à Masolo les Biso. Nanzela, il y a Internet. Montréal, ils sont déjà moko moko. Fongolela biso déjà plateau, toyamba invité na biso Koka ba Warrior. Bonjour et bienvenue dans notre émission. Merci, bonjour Miliki de la presse. Koka ba Warrior, je suis là. Santé. Nga bisa bino botuna nga santé te. Ah, pardon, tuna boni Fally. Fally. Ah. So Fally aza bien nga pe na bien. Boni Fally. Ah, Fally na minute azo séjourner na moni moni aokanga ba photo na ba star à danger. C'est pas un problème mon frère, il est pas un star. Au moins et puis ba tebele ba ba bato na Fally akangi na mo ba photo te oyebi ba nani. Tiomo ba teme na za mandefa pembe boye. Représentant numéro 1 ya YouTube musique. Donc akolo ba peke kanga chaîne à faire kanga chaîne à Koffi. Apesi ye message abi kanga ba chaîne na bango. Mambo ya sikoyo te. Représentant numéro 1 ya YouTube. Ye wana bakangi photo na Fally. So ba actrice ya cinéma ya film, film nini nigérien te. Américain. Oyo batemi telemi wana. So zo ba photographe baokangi photo wana na Grammy Award wana. Est-ce que wana eza njili? Wana eza kimpese? Eza bibwa? Eza nonga photo quand même. Est-ce que photo okoma mpenza danger na histoire? Ke bato batelemi baosala Fally prise de photo, ke bakotia na makambo ebele na bapano na bajournal. Tala mindele nde batelemi baokanga mwana mama Monique oyo azala fidèle na mobali na ye, oyo atikala kosala infidélité te. Bamama ministère mosusu awa, toyoka masolo, baministère baya mike babima na bango. Mikolo nayaki korappeler ka bato mpo balinga ofinga mama Monique trop. Mama Monique, de son vivant, abotaka baya mibale. Papa aza ne polygame, papa azalaka ne ndumba te, mais mama Monique abotaka baya mibale, Tina Ipupa na Fally. Azala fidèle na mobali na ye. Ata na mabele ndenge baza wana, aolakisa infidélité te, aza kaka na Faustin na ye. Ozo comprendre? Donc Fally Ipupa amonaka nde bazotumba dendo na Kinshasa, amonaka nde batumbaka mposo, mais place akenda kotelema, Bakongolais bagangaka wow, mindele baganga Fally. Donc oyo sele yo ti akotika musique, ekotika kosala milie te. Oyo déplique akosala yango te. Okomi kotia point na bacarrière ya bamusicien congolais? Point batiaka point na vie ya mutu te, mais natie point. Oyebi po ani bango baa na baage nini? Oyebi na baage oyo bango baza, Fally azalaki na star ya makasi. Quartier la te. Te, age wana ye aza nango wana, Fally azalaki na star ya makasi et puis première cabine. Est ce que nabeti no lisolo moke? Oyebi ke Fally atikala obungela bamisi ya Congo te, mais na quartier na te bando atinda Fally afingaka bato. Est ce que oyebi yango? Ah, matuta mpe bordure na poto. Kasi yango amoni, se rappele na video yango seri wana, l'époque wana Fally abina tuta mwa bordure mwa moke. Yomoni lelo siko bordure lelo nde ezwi en plein. Fally aye na ba de longues jambes, moto ya makolo milai. Fally aye na kitoko, ekomi tokos epakolos bapakolinga wana nanu, ça n'a rien à voir avec la musique. Donc aye na ba argot moko boye, mais Ferre amema eloko te na musique ya Congo, na musique na ba argot, balingala moko boye. Olanda mpe Ferre aloba nini? Belle poisson to avec tout beaucoup des humiliations. Si on parle de la musique de Fally Ipupa ou la musique congolaise ensemble nyonso wana, Fally Ipupa apporter nini na musique congolaise? Eh, apporter makasi yaya. Eh, Fally apporter makasi. D'abord musique oyo Fally obeta lelo, il faut bamusicien tout bas'adapter nango. Comme? Comme Ferre ayemba lingala, Fally ayemba lingala. Mpo ani Fally na Sénégal aotya micro, bato baoyemba, mais Ferre na Afrique, na Côte d'Ivoire, azoloba c'est difficile de chanter, les gens sont assises. Ça se pense pas que moto oka P-Square so azobeta neti na Pullman, atie micro, bakongole bayemba te? Bakoyemba mpo bazwi te. Nalobi boye, mpo bayemba nzembo eza mpo na monoko te, eza mpo c'est la quelle communication osali na public, ocomprendre? Mpo mona moto atie micro bo abanga te na Basénégal wana. Fally na Baguinée équatoriale aosigne, aotia micro. Guinée équatoriale, c'est le pays le seul pays en Afrique balobaki espagnol. Bakongolais mpe baza wana? Te, tout bango nyonso bayaki na ezaka Bakongolais nyonso bayaki, batondisaki salle wana, eza Bakongolais. Et puis kobosana te, Congolais place nyonso to akendaka, ezaka mpe kaka Congolais te, tous les mutu place akendaka carrément koma oloba monoko wana. Est ce que bike Chancel même baloba anglais makasi? Et puis yeba ke tous les bato ya bapays nini anglophone bazalaka na difficulté aloba français. Yo ozoseke, mais amesani na anglais na bango. Donc Chancel même bato osekake na français, mais atutaka anglais danger. Sikoyo Fally aza sikoyo pembeni na Bacongolais oyo balobaka espagnol na Guinée équatoriale. Sikoyo atiaka micro boye, sikoyo fo bamituna. Fally ayembaka lingala, biso mpe toyembaka lingala, mais bachanson aFally lokwa bamede zwaka amede ayembi wana monoko nini? Mais lelo eza tube oyo ezoyembama na batalaka mexicain azoyemba mede, italien azoyemba mede. So il faut bas'adapter na musique oyo Fally aye nango lelo. Tozwi kaka rumba na biso na bino botingama nango wana, eza lokola beni na biso to Bunagana na biso, rumba patrimoine national. Mais Fally azwi kaka bakisi kaka tokos musique, esali rumba eyambeli yango, esali lokola mwa olambi mwa eloko mo boye ya mai mai ya bien ya pepele, nini, mafuta eleka ebele te, tomate eleka ebele te. C'est ça musique oyo Fally aimposé na minute oyo. Donc si je comprends bien, la musique congolaise ozo souffrir pour ba artistes musiciens bazo danser na musique ya Fally. Na musique ya Fally te, la musique actuelle. Musique actuelle. Napesa exemple. Oyebi garçon moko Timaya? Nayebi ke ton Mike akoyeba Timaya parce que azalaka trop branché. Zwa musique oyo Timaya beta na musique oyo Whisky to Burna Boy abeta ya ndenge moko. Peut-être babakisi kaka eloko moko ya kilelo. Eloko ezozanga ba musiciens eza kilelo. Omoni album Dynastie Ferre ezanga kaka kifali. Oh. Eh, album elingi edécoller nango soki bakoti kaka kifali album edécoller. Si on parle de Fally, tu comprends te musiquement, hein? De Fally. Dévoré na Fally on la musique. Te Fally c'est un monstre na musique. Nabengaki de baer de la musique africaine. So atie 9 bi azoluka bakisa 10e bi alembaka te. Ah. Eh, Fally aza bon, Fally alokwa baer. Baer omona équipe mo mabe, atie 4 bi azoluka 5e bi. Ah, baninga bakitaka mais bino bozoya kaka. Ye wana Fally. Tala ba date oyo Fally abeti beti awa. Lelo bato baoloba oh, Fally azogane Ferre 3-0 3-0. Ferre abeta concert na suka na 2010. Na poto. Na poto ti lelo yebisaka sale nini Ferre abeta. Banda 2010 ti lelo ça fait combien 14 ans. Parce que opération tia date, lelo pe tomoni le 20 avril awa Adidas Arena. Tosola na pembe koka ba warrior. Sola attaque humain, attaque moto, attaque congolais. Zela, attaque congolais. Attaque, attaque congolais. Nanga mupesa pe fierté te musique pe mboka Adidas Arena, c'est la toute première fois musicien congolais mo boye abeta ngo pa inaugurer ngo que c'est fait rigolo. Oza pe fier na yete quand même. D'abord na yebisa na tous les warriors les 13 boya koyamba tokende koyamba Fally Ipupa azoya na aéroport. Biso toza rebelle te toyaka partout. Je serai là avec ingénieur Alex Mboma. Nakozala mpe na direct na chaîne ingénieur Alex Mboma et puis na ba chaîne mosusu oyo ya biso tokozala na aéroport les 13. Tous les warriors boya na elembo. Et puis napesi message na nga boye tous les musiciens bosokola bolata tenue de ville bokeyamba Fally. Tous les musiciens. Tous les musiciens. Et puis bozwi mwana moko ya bouquet de fleurs, il faut Koffi azala liboso. Koffi faut azala liboso po ya za papa. Atelemi na mwana na bouquet de fleurs, Werrason, JB, ainsi de suite, ba faire boye koyamba Fally. Oyebi ka ndoko tikomba Werrason na banzoi ba oswa yo. Eh nazo ba ah na so la droit chemin. Bino bolo ba bolinga bolo ba pembe nga bi droit chemin. Obi poani. Ouais. To so la no bien. Werrason na ndoleka na émission ndolo ba ke musique na biso ezo souffrir. Toi na ghetto vrai ou faux? JB pa ndolo ba bongo obi kala. Mais depuis 2006 fallait ya tile lo sikoka so ba musique na biso na ghetto. Papa mabi mais petit wana fallait azo bunda na ba petit wana libanda wana de son vivant papa mba lobango. Donc papa mba zo lokola fallait classer ye mazembe na biso. Kende ko betela biso ba mondial ba club. Kende ko betela biso ba ligue des champions mais okoya pe na chikunku pe bosali nini. Vous comprenez? Mais elongoli yo ki mazembe te. Au moins ministère nyonso abundisa Fally awa. Bunda no na Fally mais kolongola Fally ki Fally te. Soko bobimi na libanda. Kabose babelela ye Fally na Kenya. Na mukongo na ye. Abaluka boye, c'est pas lui. Mibala nzoto mike Fally ngo pa komane munene na Cameroun, ba Camerounaise balinga mibala nzoto mike pona Fally. Ba benge dicap. Papa, Fally aza tala aza modèle na musique. Tout sur le 24 avril. Le ah le 24 avril Adidas Arena. Et ça le 24 ou bien ça le 20? Pardon, le 20 avril, pardon. Voilà, nga na lobaki boye. Fally pour passer le 13. Et puis déjà notre manager est parti anglophone a signé contrat ya Madison. Oki comme ça to beta Madison. Bobeta on internet et ça na 20 000 places aux États-Unis. Et puis Fally azotia date lisusu na Belgique. Fally azotia susu date lisusu na deux arènes na Hollande et puis na Allemagne. Il paraît qu'il y a Adidas Arena wana Fally mdelinga beta mais ba pimeli yango ba pesa on fait rigole. Oyebi omoni musique yo to tozaka na kala bana kini bana poto bino moko boyebi to betaki to bukaki. Oyebi ke ezala su te. Tala mutu lokola sango Israël Mutombo. Aza incapable ya pesa biso suite ya Vivendi. Oh. Oui, akenda kuta Vivendi bakanga ti lelo pesa biso suite te. Mais lelo ake kotelema na salle Adidas po akosa bato ke yo arena bakangi. Tala mensonge. Oyo bakangi yango mpona Jeux Olympiques. Jeux Olympiques ekosala 2 mois. Na septembre pe bato bakobetela bango conseil. Aye kokosa biso pena donc oka dishima à ciel ouvert. Lokuta pena na ciel ouvert donc sango. Omi ba congolais Congo to ana chance te. Donc yo pena bato ba considérer ko journaliste mo boye wanda lo bano lokuta na politique okoti sur lokuta na musique. Oye oye kokosa bato ke bakangi Paris la Défense. Nyonso to wana po ani omoni nga na se na mongongo na ye. Tabaliaka na molai ya singa na ye. Omoni salle wana e correspondre pena na Ferry. Oh, comment ça? Oui. Papa, yo beta 40 000 places. Depuis Congo ezala Congo, tangela misa beta 40 000 places. Kobanda na Rochero ti na héritier na Majabu. Bo Olympia papa Tabula betela. Olympia kokai na Paris la Défense. Tina tuni juste question. Olympia kokai na Paris la Défense. Juste question, ça na combien de places? Paris la Défense débordement nango ezalaka kutu 45 000 places. Eza na combien de places? Olympia eza na place mokie papa. Omoni salo fala betaki wana na Europe mobimba eza je crois bien na Europe te, je crois bien na monde eza deuxième salle. Tolobi stade te salle. Malgré komaka stade de rugby salle wana ozomona. Sikoyo Adidas wana eza salle ya basket na handball. Donc jamais rugby ekoya kobeta wana. Ba Congolais tozala bato ntango ozo comparer Ferre na Fally, faut biki rouge ayaka kocorriger nini eloko moninga akoki osala te. Yo ke corriger place ya 9000 place oyo tokobeta tokotya petit Fally, Jael Show, DJ Virus. Tosimbisi pongi, tosimbi babeti place wana oyo ozobeta wana. Oh, tokozwaka bana na biso, babana babana efanjo. Ba DJ Virus, ba Jael Show mbi Fally abeto na beauté, après abeti yo na o comprendre? Ba beti ka ndule wana na nini. Et puis tango bozoloba ke aza premier artiste azoya kobeta na sala munene. Oui, Ferre Gola aza Diego Kao ya ko faire découvrir ba miel de son, ba musicien catégorie ne boya boya sala muki yango oyo. Oh Fally acheke eleki munene. Et ça normal. Na la CP sur date abi après Adidas Arena beta sur Banyu Arena. Et ça problème mité, biso toza na besoin de lokwa bakali. Et puis Ferre Gola répondre nde Kisinjora. Abunda na bango nyonso na miso babunda nde na Kisinjora. Est-ce que Fally mutu alobaki aye tia date? Ezali Fally te? Tande bango tout bakomo répondre Kisinjora. Donc Ferre a répondu Kisinjora. Ake tia Adidas. Adidas oh Nino azobeta ngo après match à basket. Donc azongo lokwa abeta showcase. Ta niveau ba abeta showcase. Quelle humiliation. Bon tala bo retirer mbongo na bino. Afala abeta place mo bo Nino abeta ngo showcase. Pourquoi les malobe changer pour les opérations tia ça? Baninga pe batie ça, batia date, baninga pe batie date. To solola. Ndenge toyebi ba Congolais nde ba tcholaka Fally. Sale mo fala ko beta Nino ake beta ngo showcase. Obi nini ba oloba? Obi nini ba oloba? Ah Fally pene sopi yo. Nino azo beta showcase. Donc cela veut dire lokola eza ferre eza taille na ye eza molai ya singane yango moni bato baokipa yango te. Fallait abeta 3 grandes salles ya Europe na 21 jours. Obiso eza ministère mosusu obeti Paris la Défense oyo opema na Kinshasa 2 ans. Air wana ba ministère mosusu bakimi okomo luka o recruter ya sika après okoki obeta lisusu IJ Arena. Ozongi lisusu 2 ans lisusu mais fallait abeta yango na 21 jours. Yebisa ngai nayebi ke Marc Tabo aosilika. Est-ce que papa Rochera asala makambo wana? Tosolola, asala yango. Mpo lelo bolobaka JB na Wera basala makambo ya danger, soki otuni bato bayebi biso kaka babeta martyr, babeta fikine banda nini ti 14 heures esili. Est-ce que babeta stade ya Guinée équatoriale? Est-ce que babeta stade Angola? Stade Angola? Est-ce que babeta stade ya Burkina Faso? Est-ce que babeta stade ya Sénégal? Donc tu auras toujours limité. Tout le monde a qu'à somo batu. Les tu vas congolais le ministère bango. Bakambu. Donc on a qu'à somo wana. Ata fouté bo bimise te ndemo na ba mise na biso. C'est ça. Actuellement même Wera, JB Kofi tout. Actuellement hors caméra ba ba non c'est Fally. Parce que ignorance ne ba ko ça na télévision ba boya kai. Donc salle wana eza salle mo ya répétition. Premier artiste congolais beta et puis yo sango soki lobaki à cause la première artiste congolais ko beta. Mais c'est bien aza Diego Kawa alexi ba miel alexi ba Fabregas yo monte que salle salle oyo faire azaka incapable de beta mwana bonga wenga ke longole son Casino de Paris. Ti zaka faire combat. Bon pour nini banda fallait betaka. Bino ka ba mise ba tikala ezaka ba combattant. Boyo nanga tu ebite ka Casino de Paris faire nga beta ba combattant ba boma ye. Est-ce que ça le roi Casino de Paris ba combattant ba ko télémélan. Un nango 2000 places. Ba combattant bon ba kipa. Ye ba kipa ka te mais ça nango 2000 places. Ba combattant ba kipa. Monte monte Fabregas a tcheyo mo ki da combattant mo télémélan. Oyebi non te mo na pe ba. Oyebi non te bandaka ne bandeli. Paris la Défense a fallait bande ndeni. Tant à lancer ka date ba émission bandi bokechwa ye. Omona ata ya Ferre mpe baokipe yango te, ezango osala moke. Yo nango twala na mboka ozomona, omona challenge Adidas nde ezotekama na mboka oyo. Bon papa, ngai awa nayosala marketing Adidas te. Ngai awa naye kolobela Fally Ipupa d'abord. Fally Ipupa osala makambo ya minene oyo Ferre asalaka te, ocomprendre? Bomesira Fally na Ferre te. Preuve ane na kolakisa soki faiblesse ya Ferre. Ferre alelaki mama Denis te, ayela biso likambo oyo. Fally akotikalaka kolela bongo te. Fo bagolo bayokaka soni, baa na leader oyo alela en face ya bato. Mama Denis te, ayela biso likambo. Bomona kaka motu oyo eza kati nde boyebi te. Bomona video wana te, likolo nango abakisi so na stade ya 20 mai, motoki na ngai ya makila, bofutanga mbongo na ngai libanga. C'est la toute première fois banda Congo ezala Congo, musicien asenga première dame mbongo ya libanga na podium. Omoni sikoyo, so Fally alobaki boyengo ba baero impoli, abangi mama Denise te. Mais leader Ferre Gola alela, ayebisa mpe e bagolwa ye mama Denise aza tokolia. Bosike kome motoki na nga makila ndeni. Omoni, moi j'assume. Boyebisanga, na francophonie, tous les musiciens babeta na francophonie, Gims kaka na Fally, l'État azwa bango en charge, afuta bango mbongo na bango, bakenda bamusicien international. Siko bino bagolo boyaka kokumisa Gims. Oyo namona ya mo bagolo nde bafanatique ya Daring, batiki Daring, bake kumisa Mazembe. Eza sens te. Ata équipe no ezopola, omoninga ata Léopard ndenge epoli boye, naza kaka Congolais. Siko bureau mpe ya francophonie yango wana ekangami, bafuti bango mbongo te. Voilà. Oyo abeta lisolo, Ferre aleki Fally. Aleki Fally nani? So oyoka bango balobaka batya mpe na miziki ya oyebi linga nango esekisa ngai. Batya mpe na miziki boye, batya mpe na micro boye, batemisi Ferre na Fally. Batiaka yango te. Dynastie yango eza na terrain te, formule 7 ya na terrain te. Siko ndenge nini esa succès mpo bino bokomaka o batya bamesa, batya Fally atemi, Ferre atemi te? La finalité d'une œuvre dramatique, c'est la représentation ou sur scène. Ferre na Fally bareprésentant déjà e baœuvre na bango ezalaka na baffle. Si oyebisanga, bokolinga bokalikile bango wapi? Babindo bavandi, alobi o batya mpe na mama mabe, batie bajuriste. Bajuriste te, moto ejugeaka musique eza baffle. Baffle nde moto ejugeaka musique. Baqualité Ferre Gola epano ezani? Baqualité na ye, c'est aza grand chanteur, mais amiyebaka te. Comment ça? Oui, amiyebaka te. Omoni Ferre ka mokolo akomiyebake naza Ferre, bomona. Peut-être okopesa mpe message nini esalaka amiyeba te, mpo eza na mposa komona komiyeba ngo na dimension nini? Asala barecherche te na musique. Omoni, na Congo kolukaka totikala abrite. Moni, même nga na banda théâtre na bi, je dois embrasser l'INA. Fo nakende na INA mpo nayeba mwa bathéorie, naloba mpe mwa makambo bato bamona nga aza moto ya maboke ka ya maboke te. Ozo comprendre? C'est ça. Oyo mpe même ntina bajoueur na biso mpe fo basala. C'est difficile joueur alongwe na Congo, ake ebeta mbala moko na Barcelone to na Real, eza difficile. Eza mpe nde mona bamusicien na biso, mpo musicien alongwe ake ebeta Paris La Défense, fo azalaka Fally, bakozala na difficulté makasi parce que baza limité. Donc Ferre, c'est un très bon chanteur, mais sauf que amiyebaka te. Sauf que tu peux imaginer groupe ya orchestre, oyebi ke eza entreprise. Une entreprise, il faut ezala na juriste. Une entreprise, il faut ezala na directeur nango, directeur ya marketing, manager. Ozo comprendre? Donc difficulté ya ndeko na biso yango wana. Mais bato nyonso tu baza tout autour na ye. Yango moninga, chaque fois na baka, Ferre Gola, il est entouré par des zombies et des carnivores, comme des gouvets, comme des bana oyo nyonso balobaka loba. Ipupa, il est entouré par l'équipe. Par des bonnes personnes. Tosalaka 2023, Fally asali combien de makambo ya danger mpo tofélicité bureau na ye? Yo mona déjà Edi Badiata ya na TV ya kofinga bato, mais badirecteur de marketing ya bato mosusu bayaka na batv, bakóma baanalyser. Topesaka exemple, Dadi Mola azalaka nani mpe Héritier, mais c'est un faux communicateur. Oloya koteka babiloko ya Héritier, ayaka nde komiteka pa ya basi oyo balingaka ye, de langage terre à terre na TV. Soki otali Tracy Eleza, makambo ya koloba na TV eza baboufonnerie. Mais oui, je Ah, émission esili. Je te dis. Émission esili, papa. Otelema te, napesa preuve. Preuve. Moto lokola Frank Stema ayambi Tracy Eleza. Frank Stemani abiki aza moto ya mayele. Moto ya mayele. Big dédicace à toi mon frère. Yeleza. Tosaka calculo. Trésor alobi tokati concert ya tournée américain. Toye kobeta to préparer Paris la défense. Malgré lelo batieli biso Adidas. Siko yebisanga moto azalaki producteur ya, ya, ya tournée américain. Andeko mama Marie Makese azeli bino nano eh, bobombi nano tournée wana. Bonso de basololaki bongo mpo ye aya koannonce bongo na télé. Eza faux communication. Comment papa? Na affaire na olongola Tracy. Oh. Eh. Et puis ya mibale. Tracy eleza moto a gérer l'affaire page. Mais page affaire esala 4 jours ba publier l'autre. Page affaire 4 jours ba publier l'autre. Faire ana photo malonga te na Instagram. Ana photo malonga te na Facebook. Je te dis, sala constant wana. So nana gérer affaire. Faire aussi ma téléphone akanga photo ye moko asa vidéo ye moko na erreur en français ba tiango na internet. Ma erreur en français Davina de asilisaki yango. Te nalobi boye mwana wana aza tolongwaki. Davina de asilisaki makambo. Mwana wana aza innocent botika mwana batu. D'abord ye mwana vidéo nana ebima nana bawela mobali na sa cave. Eza problème te, eza problème te, eza makambo bolingo na bango. Eh makambo bolingo aza et puis alobaki Nzambe abimela ye. Est-ce que sœur ata papa no tomonaka ya Patrice Mongoyi Musoko namona place ayemba nzembo awera te lakisa video Patrice frère Patrice Ngoyi Musoko ayemba nzembo awera mais elongolaki yaya awera te yo mwana soit disant obi okutana na Nzambe oza servante de l'éternel okomi oyemba makambo papa no nde faut tomituna ocomprendre. Donc R eza makambo R mwana ya kobima te. Bakomi ko comparer Ferre na na comment on appelle na Chancel Mbemba. Na oti koloba Chancel Mbemba ayebi koloba français wana azo débrouiller wana mais ayebi koloba anglais makasi. Chancel Mbemba pas kokima interview parce que aza joueur. Mais Ferre akokima interview te vrai ou faux? Parce que il est leader. Atika kokosa biso français eza langue du travail na Congo. Et na place mosusu baluka mutu na mosala oyebi oloba français. Français kaka. Otikala na bana mo bayebi lingala te. Vrai ou faux? Sikoyo oyebisa nga oloba ke ata yebi oloba français te a gagné déjà vie. A gagné vie ya kobokola yo kotindo na classe bien, mais vie ya musique a gagné te. Objectif ezalaka kobonga na vie. Te eza objectif yango wana. Te, omoni botika ba biloko na ba débat terre terre wana bolobaka so boyokela mutu mawa. Oh, faire akoloba ne français te eza problème te. Te. Eza problème. Betala ba langue nyonso ya monde lingala eza te. Na classement swahili kutu eza. Siko ti bolobaka Messi ayaka koloba ki espagnol, ayaka koloba portugais. Tala siko portugais na classement eza quantième. Donc c'est que message n'est kozala capté ebele. Lingala sikoyo kozala muke. Donc Ferre il est obligé de parler français. Il est obligé. Voilà. Merci très chers abonnés de Congo Winner Télévision. Je vous rappelle sur notre plateau, je suis avec Jerry Cobertos, Kokoyaba Warrior, A Pembe. Donc A Pembe. A droit chemin. A Pembe ba gouverneur, ba Pembe lokuta wana encore sabato. A droit chemin. Frère, tu nous obliges ba sortie médiatique ya ndeko na biso Nati Lokolo yo yebisekisi yo. Eza voice, pardon, voice. Voice ya Nati Lokole. Yo nanga déjà toyokaki na biso yango, toyebi yango pe ndenge Zaire yango etumbami na internet yango etumbami. Na nyonso wana, toki na ba question na nyonso olobaki po yo oyebi nga nayeba ndeko bata biso de bayebi. Na nyonso wana, so olingi o analyser, o décortiquer Nati Lokole, omema ngo na ndenge. D'abord nayebisaki mokonzi na ngai Edi Badiata, limbisanga le miso naloba makambo bakanisa ko afali atindi nga, Edi Badiata atindi nga. Ya Edi Badiata, omoni liste ya ba antivaleur obimisaki, bandela yango bakisa ya Nati Lokole likolo. Oh! Ngam nazoyebisa ngo, oh ngam naloba koko ba warrior. Oh. Eh, ba warrior basepeli te, nga pe na warrior. Tosepeli te. Donc comme antivaleur ka lelo na audio wana. Obi po nalobi bongo. Tango Jaël ayaki amonaki musika o maniki aza. Obi ke même na ba warrior musu ba bakendaki bakendaki na mupepe ya manike. Mais ta lelo o manike aza. Moi ce que na Jaël na manike lelo na aza raison. Na aza infiltré. Moi que Jaël lelo aza raison. Si bato bakondalaki Jaël yo, oko gérer na ndenge sete, oko benga manike te bosolola. Siko ya Nati Lokole audio wana. Elelo ezanga afa aloba na Fally, ndenge aloba na aloba, aloba na Fally bon, aloba na Facebook. Oh, mais moi aza na père afali te mpo bake soki bokotindela ye botindela yango. Ez audio wana eza na kati ya groupe ya WhatsApp ya ba gros baleine. Omoni na kati ya groupe wana, na kati ya groupe wana bato baza ebele na kati ba, ba ayant droit ya groupe. O comprendre? Ba ayant droit cela veut dire na kati ya groupe wana natakaka mwa bato moke baza. Soule Kauka Pazuzu akozala wana. Fiston Koloke Zapatero aza na kati ya groupe wana. Donc baza ba, ba Cyprien Njolo baza na kati ya groupe wana. Eza groupe ya ba gros baleine. Siko ntango yo osali video, osali audio, oyebi Fally aza na chance te. Fally na chance te. Fally na chance te, franchement. Ya bato. Obi Fally ti bolobaki aza orgueilleux. Oyoki Nati Lokolo ye moko amifundi, abi na si nayebisa ye asangisa nga libanga na ye te. Donc cela veut dire Fally apesaki ye litoi. Ayebi abi Fally arépondre ye. Fally, Fally oyo Nati Lokolo aloba, Fally oyo Nati Lokolo ya Quartier Latin te, Fally lelo ya Paris La Défense, premier musicien francophone. Fally oyo ye lelo alobela bongo ke aloba ye na ngai, ah, makambo oyo déjà esila, akenda koretirer baplainte wana, mais elakisi bonne volonté. Fally, tosolola sikoyo, natie bato nyonso tout témoin na Nati Lokole na Fally na odépendre na moninga. Personne. Ah, olobi personne. Na Nati Lokole na Fally na nadépendaka na moninga? J'ai dit personne parce que Nati Lokole mpe aza kogérer famille na ye, azogérer mpe makambo oyo ye. Fally mpo aussi azogérer makambo na ye. Sur le plan professionnel. Ye aza journaliste, aza musicien, nano adépendre na moninga? En tout cas, réponse nopesi bien. Mpo to liboso, Nati Lokole akenda na amema ye. Moi sikoyo tokomobimisa bavérité. Tiwa biso toyebi te wana mamba. Mpo to liboso ya Nati na amema o voiture ya mutuka, mutuka liboso ta mwana ngo vina asombela. Oyebi na ngai nayela vie oyo mabe, mais Akomi ntina niveau baka akoyamba Didi, akoyamba Muzaki Ndingu. Ah, ye Nati ekochoquer. Nati rêve ya vie na ye, arêvaka yamba Muzeki Ndingu. Yango mwana abi batya ye na liste ya baantivaleur. Oyebelo mo esekisinga, oyebisi nga awa ke Fally, Ferre Gola aza babureau bien te, mais soki ozodebela ngambo bureau te. Te, yoka te, bureau te, ezela, yoka papa, nasisa question, nasisa question. Soki mpe na ngambo mpe un victime toujours ezala kaka ye bibani na ye, ye abundi na ye, ye bimisi audio ye, ye omoni te, nyonso na mpe eza mpe guerre moko entre bino na bino mpe nano bato afali yango bozosonga mpe artiste. Tosolola nano, tosolola nano. Obi makambo baentourage, est ce que Grâce Temo aza entourage afali? Mpo nayebi ke olobi makambo audio, audio ya Grâce Temo ebima. Grâce Temo azala entourage afali te. Nini ememaki ye na poto? Ememaki na poto atake nani? Tosolola. Tozosolola, ndeko. Toza bato ya mayele. Bien sûr. Toza bato ya mayele. Entourage, cela veut dire bato oyo batambola na artiste, bagéra. La différence entre entourage na bureau, donne-nous la différence. Voilà, eza bacrise de monde moto esalaka biso. Fally aza na entourage na ye d'abord, ezali bureau na ye mobimba. Vrai entourage afali yango wana. Leti Grâce Temo aza warrior, warriors plutôt, asepela na ye chroniqueuse, alobela Fally nde mo mpe na nga, nde mo mpe na ye Nati Lokole. Ye Nati Lokole na kati ya ye victime aka na salaire te. Poste na ye, boyebisanga poste ya ye Nati Lokole pa Fally ezani? Comment ça fait ti obi ke Nati Lokole mutu adefendaka pa Fally? Te, nalobi boye, aza bapersonne influent. Mpo koma na influence, fo nana apesa influence wana mokonzi ti oza no journaliste ordinaire oyo atoki France, bayambo na France 24 te, bayebi kaka Fally. Bajournaliste nyonso omona na Kisasa oyo, ozomona moko daya akenda aleka na France 24. Je mets tout le monde en défi. Nani bayambi ye? Tu es journaliste de Kinshasa, parlons-nous de la musique congolaise. Bon, omona nani bayamba ye? Nani pesa na komoni? Mais topesa bango bavaleur, baza bandeko na biso bacongolais, baartiste, bapesa bango valeur. Mais ya Nati, tu peux pas oser ya koloba ke toswana toswana. Ngai nangi nasala exercice mo boye, natieka vie bozi boziana na vie bozi boziana, apekisa entourage na ye basola na bato baoyina ye, na entourage moko ya vie bozi boziana apekisa vie bozi boziana, moto baza na eranki nakopekisa moninga. Est ce que Nati akozwa audace alobisaka efali moto nga asola nanga te, asola mpe na yo te? Loboko ye moko mpe loboko esengaka ezalaka kaka na se. Ke ye mo abike artiste azalaka so akangi mutu kanda, bino mpe fo bokangele kanda. Mais obligé même pas faire eza bongo. Bino mingi botyaka Fally poani Koffi Olomide asolisa mutu te, yo solisa ye. Tosola no bien. Oyebi baya Nati oyo, tosola no pa we. Omoni Wera, Wera asala succès na mboka oyo. Alaka succès ti lelo. Tosolola te, kolobisanga makambo olobisa, olingi olobisanga te. Nabi Wera asala succès na mboka oyo. Yebisanga mutu lokola maître Boris Mbuku, mutu lokola Jano Pétrole ya Pacho Panda oyo akobenda Wera bomoni atie Wera boye, yaka nalobi boye, nalobi boye, basala makambo oyo te. Siko Nati pa Wera e pa Fally, est ce que aza maître Boris Mbuku? Est ce que aza ya Jano Pétrole? Est ce que aza député na biso Pacho Panda? Est ce que aza bongo? So tobandi, tobanda otanda bato, bato pa Fally, tobandi nanu na Soule Kauka oyo baza na photo ya bawendo na Fally. Omona photo yango te? Soule Kauka na na Fally. Na ya na tino kolati kaka ozala camarade ya Fally na quartier la tete. Na quartier la tete, est-ce que bike kisi njoka ayebani na Fally azala na Fally liboso ya nati. Ya moni njoka leli abi nyoso eza ba faute na ngai. Ba faute na ngai bato baye na basima na ngai babongi bongi. Yo lobaki Fally abebisa vie na yo petit peuple kutu. Oyo eza ba journaliste ya YouTube Fally amemi bango poto. Ebongo kaka yo gros baleine. Fala kata ba émission nyonso ya Congo aleka kaka pa na yo nati lokole. Yo lobaki Fally abebisela yo vie na yo. Apekisa ba musiciens mosusu baleka te ka Fally na ye. Wana eza makujos na ye moko. Po alakisaki aza vrai pa Fally. Ah. Oh, ye mone ayamba Celeo na 2023 ayamba ye Celeo. Otala émission na digital te. Est-ce que Fally asala ye problème? Ayambaka ino, ayamba innocent na émission nana moment où innocent kutu azo taxer Fally. Est-ce que ye moko Virginie Manganga ayambaka bamisa Fally tolongola nano ya nati totie Virginie Manganga est ce que akoyamba bamisa Fally? Allez, ce que bino bato oyo boza ba sans manière ba mal compris boyaka na TV nati obebisa vino mpo na Fally ya nati mwasi na bana baa na poto yaya digital Congo kaka basi na mwasi na bana na poto na minute oyo digital Congo kaka omoni ke eza mauvaise foi oyinisa Fally ke Fally nabebisa vi na nga mpo na yo eh. Fally aza na babana bamama kulutu bana bamama leki peut-être asalela bango makambo te mais yo nati lokola lelo barelation ntango olati image ya Fally na basi bakomi koya kobima no na nkombo ya Fally yo olobaka Fally abebi tala ya nati en tout cas oza vie na nga nayeli yo na ndenge ya bien kozaka liso eloko wana ti komeka te epuis ye mpe bato baozela okata na ti tokata ye te ye tokunda ye nde tokundi manike me nga naoyebisa yo te nazoyebisa bato ke car Dieu a tant aimé la musique congolaise et la musique africaine, il a envoyé son fils afin que la musique soit sauvée. Fally Ipupa. C'est la fin de cette émission. Mais oui. Bandeko batali biso ba retenir ni. Ba retenir ke yana tilo kolo bebisi mitema bato ba mama ebele na poto ba leli. Obi ke na mama mo azobisaka gérer tension. Ya nati alobaki bokende koboke bopese yango. Obi ke tikele ka moke alobaki Fally yango aza nani na énergie anda olobela na audio. Fally ozoloba Fally oyo ya Dicap la merveille ya quartier latin to Fally oyo lelo mindele bazoloba ke c'est actuellement c'est le numéro 1 de l'Afrique francophone. Ah ya nati petit peuple kutu bake poto ya nati mpo ani kobimisa moninga mabe boyo obebisa vie na yo Fally moto apekisa oyambaka bato audio na ye bakangisa ye Koffi Olomide akangisa ye mpo na audio na ye ezali makambo ya Fally atonga Koffi kuna Pati Zaraza na Pati Zaraza moto oso baoswana na ye wana et puis bato baokondane baokondane o bino boza na kati ya groupe moninga asali audio bosi bopibli yango na place publique bango nde félicitation baza ba vrai eh, comment vie wana yo oza mokolo obotami 5 ans après Fally aye kobotama mais yo bakanga koka na ba audio yo babimisaka ba audio na yo c'est que vie de prière eza moke eza normal te akenda koluka makambo na ve rambo kuna mpo aloba ye ne asalela ezamba zamba rambo asilika aloba mona ondie badimi na ye e ya Fally ezalaki nini eza soni eza soni bino bokokomisa Fally motema mabe oyo bato balobaka Fally akolata motema mabe wana c'est pas bien okoloba mokonzi bongo ke na koyamba muzeki ndingu ah ya nati donc yo mpena journaliste ya monene bo rêve avi na oyo yamba muzeki ndingu muzeki ndingu mpa bilamba mami wata ya mwamba koya te ta siko bokomoswana na muze bambote en tout cas bambote ebele na ya fiston koloke zapatero botika kokosela sule kauka makambo omoni bawarrior fo bakomprendre eloko baoluka batouche Fally basalela Fally mission moko boye nakoya koloba ngo na émission Cyprien Njolo bobatela Fally Ejiki Tenge bobatela Fally Maman Jeannette Bompeti Irène Bompeti Laurette Compressor Tina Mangaya bobatela Fally Kelly Charleston Warrior bobatela Fally parce que so otali na ba Rick Ross Rick Ross asali ne polémique na Fally kaka Salima Mayala maga bwaka nga tse banini Bianca Zanga mwana suka famille Bota ainsi que TK Sperfi Maestro sans oublier Kwaku Vantoto ya mwana siko bambote ebele na mama Mamicho depuis Monaco ma sœur merci beaucoup on confirmer bino date ya Stade de France ezopesama totikali na 10 mois po tokota 2025 tozobanda promotion ya Stade de France bato tu bolinganga bobombelanga bakado bozelanga na Stade de France bato tu bobombelanga yango mpena bozelanga na Stade de France la misu mpe nakoya avant ndoki lokaka nga deya libela la misu nakoya avant po Stade de France wana so na rata na rata bitumba Mohamed Ali Na rata Coupe d'Afrique na mona yango te. Na rate suko Stade de France afali. Yo rataka kaka nyonso. Donc il faut nazala. Donc en tout cas ba mama ba Warriors bokitisa motema na tilo kole alakisi oyo aza. Merci beaucoup. Merci très cher abonné de Congo Winner Télévision, c'est la fin de cette émission. Merci na bandeko ba diaspora nyonso ndenge bokotisaki biso na bandako na bino sans permission à travers votre émission Tolobela. Un grand merci à ma maman chérie Sarah Kabunji, la Cléopâtre depuis Londres. Un grand merci aussi à ma sœur chérie Gisèle Mwamba Topesi Bambote Tata Mwasa Bana, merci pour le soutien. Un grand merci aussi à celui qu'on appelle Teddy Voka, garçon référence depuis Paris. Un grand merci aussi à mon vieux papi Mangala DGRK orphelin riche, Cédric Mbakira au banque, Matonge Bomoko, je te salue, Brenda Kote, Topesi Mbote, Chimène Takala, Topesi Mbote, Seth Mbombola Kirmanjor de la presse, je te salue. Un grand merci aussi à l'association des presse en ligne du Congo, Appelco en cycle. Merci na bande nyonso botali biso soki bosepelaki na élément mokolo ya lelo. Tika topesa merci mingi na Michel Ndongala azalaki na nsima ya caméra na montage, tozalaki na Adida Lumumba l'homme à la taille S. Na micro ezalaki nga wa bino Miliki de la presse. Tokutani mikolo ezoya soki Yesu Masiya azongi te. Protégez-vous bien, on est ensemble. Merci. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV.